ne paye zami zamba batela. Tatamo na pemoli mosantu balande mission na biso to pesi bino mbote ya solo to pesi bino mbote parce que biso to linga kabino mingi ya solo lelo to sali ba recherche to zali musika na tina mususu te na tina ndingi bomona kana mission na biso to lukela kabino bato bazali na connaissance ya papa Simo Kimbangu biso to zali bato to zali kaka balukisango to zali bato to lukaka bato bazali na connaissance to zali kolukaka bato bazali na vérité yangwana lelo to zali na mboka musika to zali na mboka musika awa na Congo na tina mususu te na tina koluka bato bazali kolobela likamo ya papa Simo Kimbangu ikolele ki bolanda ki bato ya ndenge na ndenge balobela ki mfumu Kimbangu bato ya ndenge na ndenge ya solo bato mingi bakanisa kete papa Simo Kimbangu azali kaka pona bakimbangiste te papa Simo Kimbangu azali pona mokili mobimba yango na biso tozali koluka bana na ye bato nyonso bazali pembeni pembeni bazali kolobela kombe ya Simo Kimbangu bango na biso tokobimisa lelo verite lelo ngana azali na mopaya mopaya nazali na ye ya solo
azali mo paya ndenge mususu me ngai na bino to kolanda yeto yokaye nini oya ebi pona mfumu kimbangu nini oya ebi pona papa shimo kimbangu ngai na zalika ka muumbo na bino ndenge botinda kangete kende ko luka papa wana ngana yebaki ete bino ndenge bopesa kingana luka ye ya solo na kopesa ye mbote bino bokomona ye ye moko ko se presenter pa lo basoki azali nani na kopesa ye liboso mbote papa mbote mingi ya solo mbote mingi mo na sepeli ya mingi ya Mbappé ndengo ye na komba nzamba bakoko kima na nzambe la tapona mokili mobimba liloba na nzambe bo moyen seko oya bakoko ekotika la seko kima na nzambe na pesi bango mbote pona mokili mobimba voilà ya solo papa batu ba yoki mbote na yo kasi balingi ba yeba ozali nani kombo na yo ozali nani nini ozali ko sala katne siko tozali Naif mamba ebinga mingi na kombo ya Mangongele nazali moko mopanzi sangwanza mbokoko to ba mingi messager de Dieu de nos ancêtres ye wana oyaza koloba lelo oyakutana kina bongoloma so moyenne moto balobaki kasili ko wa me ye de lazali koloba kat na bino o boza ko benga mvuluzi kimbangu to ye lelo na lisangana e kampona ko ipsake likambo alobaka uta 1921 bwana pe mayele ko kitela bilenge babo sanate ke to sito botami to zasi ko koba mokili ya sika o ba bengi kongo ya sika yango ba benga ngamingi pe prophète ba musu nganga limoni seli bamusuba benganga molakisi ndio nazana bakombo ebele pona bwanya o mayele ekiteleki nzamba mpungutulendo ya mbanza velela ngayo naza koloba Mangongele en personne messager de Dieu ya bakoko babiso voilà ya solo to ikikomona ye komona ye papa Mangongele ndenga lobi azali messager de Dieu ya azali moto na nzambe ya bakoko na biso ya solo ngai na sepene introduction na ye parce que nzambe ya bakoko na biso bangona ndi tukiko zongela tukiko kenesu na nzambe ya bapa yate nda na sepeli papa Mangongele ya solo na yebite li solo to ye nango lelo ezali li solo ya pasi mais ezali li solo ya esengo ezali pote o fongo la moto mwindo pote o lakisa na mokili mobimba ya solo biso nzambe na biso bokoko na biso ifo yo ndembo kolakisa yango ngana zali kaka mopandi sango papa Mangongele na yebite lelo to ye na lisango ya papa Shimo Kimbangu yango leto ye li awa liloba nino ko koloba na bato bazi kola na monda ntie ete papa Shimo Kimbangu to fumu Kimbangu bat babengaka li solo ni ko kopesa pa ya bato po ete bako ko fungama esengeli nanu bat baye bananu po na Kimbangu baye bananu karakter ya nzamba mpungu o ya kili mokili biloko na nzambe pe baye ba forme geometrie pe arithmétique o ezali na kati ya mokili mobimba ke nzambe akailaka forme moko babengi diamant ezali na forme moko vraiment solide ezali na 2,44 et puis na kati kuna solide musu za 2,45 ezate même oké na poto tuni bango ba mindele ba yebi makam na zoloba kimbangu tanga loba ki na 1921 ngai nazali na ete kasi ye ayeka tina biso bilenge poto bimana ye longo ya mwana mbela elaka na ye ko ikolekate lokola mayebo esili kopola et puis samaki polele ete lokola ya lakaki ete moyindo ko longa na kati na bohumbu ayesi koyo na kati na bilenge po to laksa et loko kani moto moyindo sengela za na yango pona makambo babengi la technologie invention fabrication pe connaissance yako zuwa o babengi création ya matière première o ezai ko égorger la république démocratique du congo si 2,345,409 km² congo na biso soki to lani na bolamo azana 26 grandes rivières navigables 31 millions ya petites rivières plus moins pays des grands lacs et pas dans 7 volcans où ils allaient corégorger toute étendue de la terre. Il y a 400 exemplaires et ma poisson où ils dans le fleuve Congo. Pays les loyaux, ils allaient premier na côté Italie, première matière solide du Yanzambe à Kelaki Yango et dans la République démocratique du Congo. Celui aussi côté forestier et Congo, il y a 250 millions d'hectares où ils allaient corégorger, pays à côté de la banzété partout au monde. Ils allaient fournir sucre et naïe, ils allaient fournir bilamba cotonnade, ils allaient fournir huilerie et savonnerie. Qu'on fournir toute l'explication du monde et peine à côté hydroélectrique. Cela veut dire pour nanga kimbangu tango yagi na kati na biso alobaki ete na pesi batata maele ba pesi mukongo lelo na ye pa inayo linga ete moto moyindo alonga na bohumbu oyo kende pa ya bandeko bayo yebisa bango ete kimbangu akufate azali mokili mobimba e pa moyindo azali ye azali kati na molimo santu ye azali molimo azali pona kokengela moto soki bolobi ba angelu bakufa cela veut dire elingo lobake bakoko babiso bakufa kasi lokwa bino bolobi ke bangelu bakufa te elingo bake bakoko babiso bakufa te nde yango na demonstration de kaki ngai na zalai kati na momoko ya 1921 te me na lelo na zo loba ete ngai papa mama Equateur cela veut dire bon moko ya kimbangu eponi ekolote ndenge uti koloba félicitations yango na za ko démontrer ete na kati na création invention pe fabrication esengeli peuple noir ayo bake ki ye kimbangu caractère na yeba yeba est-ce que asalela ki nini pona akoma kimbangu o batu bazobenga elelo mobikisi
nzambe akelaki na lolengeni est-ce que ça na forme ba angelou ba kufakate ou bien azali na kati na bonzambe oye oye nunakate ou bien azali eli mo sante oye ba tchaka ona boloko kasi kufakate esenge définition na ezal exact pour na ba prononcer que oui kimbango il est mort lokola biso tukutanaki na ye na vertu na ye ngamu nazamu talibo sote bambuta o bakutanaka na ye ayisaka bango makamu nyonso bango ba boyi ko laksa bosembo ya caractère na ye lelo lokola ye pa na ngai ngai na botami na ye Naye na elaka oyo ke mokile bake l'homme noir azali prêt ya kobimisa nouvelle technologie oyo eko diminuer toutes les carences mondiales oyo eko dégager que l'homme noir azali na signe la paix dans le monde dans la paix. Signe wana oni azana ngote. Ni Europe place outi azana ngote. Azali signe oyo azali retrouver dans centre de la Terre sur base à 5500 degrés. Ya rayonnante ya moi pesa ko zoa 5000 ampères, azali ko parcourir 8 minutes 17 secondes, azali ko pesa biso na rayonnante pour na ko magasiner 50 Hz. Ya chaleur ya Congo, azali non climat tempéré place outi. Ya moi ngina na ça été na makama kimbangu ifoto ye ba kimbangu atika ki bazo bate. Atika ki ke moto moyindo ko za maele ko leka mundele. Mais d'où vient ces maele? Ça vient de la nature et si ka tous les atomes mondiaux ezali ko regorger RDC. Et ngolo ba pona biso ba messager to yena ko pona to yina mutute parce que kimbangu tango yake alobaki polele ke bobo ya ekolo mon côté. Bobo ya pe ba mindele te. Bobo tana bango ba bote pe na biso. Na tango na ngalo ko lezo ko ka boko mona ndenge zaka na 1960. Ba mindele bakoya ndenge le kaka ba parti politique e kobota pe ba yo bazana kati église ba ko porter ba koma ba konzi na mboka oyo bible lobby ba servir de main traité remettant César ce qui en César en Dieu ce qui en Dieu mais au Congo ça devient d'autre chose au coup tous les autres peuvent paniquer les élus o bazaki na ba église le lo ba komi ba candidat na kati na république démocratique du Congo et lingolo bake bwanya ya maele lingolo bake côté wana nzambe azali moko toye ba souveraineté ya kimbangu na caractère si na biso pe ba dolani nzembo tikate nzambe apa mbola biso apa mbola pe bino biso to sepeli mingi na nzembo na bino ndenge bo pesi biso tozongi toujours na plateau na biso tozongi ko continuer toujours na le messager ya nzambe ye wana ne papa mangongele ya solo papa mangongele batu bazali ko landa biso ba yebaki to kuta na ngana yo lelo ba benga kinga mingi na telephone ba lobi ke pesa pesa biso mituna ba pesa kinga mituna ba yebaki o ngana ko tuna yo lelo na yebite tere katne sikoyo na tuna ki osoko za linga ngankisi olebo za linga ngankisi te yo ali mo sambe li nzambe ya solo za liko landa kaka mvuluzi na biso simo kimbangu kasi mituna mususu ezali ba lobi na tuna yo pona ni bozali na bible te bon eze plaisir hein, parce que moni bible ezana fondement moko eyaki ce qui totali 72 consuls au basalaki ancien testament n'époque wana l'homme noir a saibai ko identifier ba bien de la nature na lolenge ya bakoko nae ce qui te cause nouveau testament et cela mena 40 écrivains au basali na académie et puis ils allaient le propager et yé uniquement pour na ko remettre biso monde nouveau à Jésus-Christ cela veut dire accomplissement ya parole wana et ce concerne pe bisoté parce que biso to zolanda bakoko ba biso ba ye baka nzambe na réalité pe na le sambo pe na logique na bango pe na caractère na bango bible ezako lakisa bino ndenge balambaka mabendete ndenge balambaka oyo babengi babiloko oyo bokosa nango machine te bible ezo lakisa bino lolenge ya ko traiter nzoto te bible ezo lakisa bino ndenge ya ko lona te ndenge ya ko bimisa biloko te oyo nzambe akelike ozu eloko tel bible ezo lakisa bino lolenge ya mayi na bino te tala pays des sept volcans na utiko lobawa pays des grands lacs na utiko yebiso ke congo ozo mona ezali na mayi na eba bingi fleuve Congo azana 4700 km. Donc banana lwala bati na banana. Soki totali lo lenge oyo ya zaleli blagite 125 millions d'hectares ya zamba oyo ezali vierge. Ezana ba nyama jusqu'à ezana ba gorille de la montagne den tolobata nyonso. Elingo lo bake Bible akoko l'acceptation biloko wana te. Biso nde ba toyo l'acceptation biloko wana de plus que la Bible. Ya mona lo bike Bible ezali 66 livres, 39 livres anciens 27 livres au Nouveau Testament. Ezali mukanda moko ezali pena munene te parce que ngai na mona ngo déjà que na donc ezana ngo mingité par rapport à makamba kimbangu. Ya mona lobi que toye ko la nature poto inventer to fabriquer peto fabriquer pardon to créer ou lieu que to landa oyo ezanga création. Ya ngo biso na Bible to tanga ngo na ba référence pour non peut se voir réponse. Mais biso ça il a quand même. Mais ceux qui toi na Bible te papa, ceux qui a solo ba référence, photos attendre mukanda moko, o ezali koloba ke non, likamba kimbangu fo botangela ngobo. O ezali koloba ke non, po bo sala invention fo bo lobela ngobo, mais ezali na mukanda te. Tu ko to sala nengi ni parce que ba musulman baza na Coran na bango, côté mususu baza na Torah, ba mususu pe baza na Bible na bango, mais biso ko to za na nini papa. Mais o lobi bien, au moins te ke bango bazalaki déjà na invention écriture.
bon l'homme noir n'a pas l'écriture. À part biso bato une écriture. Avant au koma mikanda ne faut pas une écriture. Faut boyer ba linguistique na binozo parler combien de notes. Faut boyer ba gamme de fréquences. Boyer ba vitesse na kata mu pépé. Rayonnante ya moyi na bino. Boyer ba secret ya univers au ba bengi planétaire na bino. Boyer ba condition ya saison na bino. Mais Congo ba pasteur to ba tutu ba lobo makambo. Ba yekulisaka ba tuma kambo. Na te okuta on na partie à classe. Mais na ndenga zo lo ba kimba ngazali générique ya nyonso. Dozo laksa yo comment les ciel. Comment la planète Obabengi ou bien Namabele, alors que ce secret en Maya, alors que ce secret Yalikolo, Moupepe, et ça la canini, comment la kilowatt, bah on désolé, non, soit la kimbang, donc imbang ou non, dans la maëlle, un monde entier, de yamwa na lobby, que toki komi la kisate, batou, bata la réalité, et on te le baye, que pour nous découvrir véritable Moutouana, pour organiser union, yamangomba nyonso. Vous êtes le podium, attend un stade de martyr. Vous benga battu, vous êtes la conférence. Donc, ils ont un babilo, il faut tout ça là tout. Naba konzi, va comprendre qui est Kimbangu pour avoir une bonne voix, y'a qu'au diriger tous les grands pays, au babengi monde entier. Parce que monde des alliés causés là, rendez-vous y'a Kimbangu na RDC pour la tubique ça va mindele. Bah mindele va dans un trouble, y'a qu'au ça la guerre. Trouble, y'a qu'au ça matière première, y'a qu'au inventer Mbangu Mbangu. Mais bazoye batte que s'il y a la paix dans le monde a la paix et puis ça mène ange mon côté. Ba ange nyonso ba otia trouble ba zo peksa guerre te. Ba ange nyonso ba zo ndima ba tu ba kufa ngamba ba noir ba zo makina na bango ba sala ba invention ba zo ba diamant ba kenango. Mais lelo kimbango ayi ko freiner que l'homme noir a ko kufa te na makamba ba angelou foye ba descendance na origine nae pona abima na kati a passio. Ya ngana lobike kokoma biso juste to komi. To zo c'est la rendez-vous universel ba te ba lobike ba zana ba écriture ba ya to démontrer nana zana vrai. Oye kopé ça beaucoup mieux on a basé la grand livre sacré au babengi que l'iloba nzambe yabako yabako ce que c'est les mimo qui la baye ndopé et les mina kombo anani nzambe et ça les problèmes nanga mon côté parce que babé tu as 16000 auto kobotama après mangongele ba mususu bangono moni après bango ba mususu bazoya donc nombre les ali kokende siko to wanga nanani to boya nani to yeba mutunye stune na tableau n'exercice les ali n'est-ce pas yeba invention et kozana ba forme. Forme géométrie, il fait ça là. Forme arithmétique, il faut y bango. Faut y ba forme nzambe. Forme nzambe a sala nini pour nokoma ko inventer. Ça y ba mindele bazwa ki yango awa parce que mutu mwindu alingaki poso mundele mingi azo lula mingi biloko e umela kate. Nde azo ku memango awa. Mais mundele azo zwa biloko e umelaka. Oya mboka azo ki nokobomba pa nani. Akela ngopa na bango. Bon, siko yango na siko ki mbango ayi ko stopper que l'homme noir ayi ba secret ya nature, invention, fabrication. Son azo répéter boye, parce que son abina no tangelo ba invention. Tableau fait ça. Au moins, on a une formule, on a une physique. Donc, il y a une sagesse en Zambie. Si on a une sagesse en Salomon, Salomon a une petite magie, 40 secrets. Il y a 72 anges qui ont une table. Cela veut dire que c'est une petite magie. Petite magie amique. Mais il y a un Zambie qui ont une colo et un ange. Cela veut dire qu'il faut te dévoiler que c'est une Geboura. C'est une Yosod. C'est une planète qui est Mars, une Mastrienne, ou une Martial. Bah Vénusie, Turienne. Donc, bah, tout le monde est ensemble, bah, ange va bah, septembre. Côté bah, musulman, va bah, proclamer 99 noms. Il y a combien de Nzambe, il y a Arabe, et Sali, 72 djinns. Pardon, 99 djinns. Et puis, va bah, présenter 100 moins 1 avec libation, il y a Tachibir. Bah, chrétien avec, oui, bah, bengi, chapelet. Chapelet. Ceux qui sont ensemble, ils allaient foster, nakati y a Nzambe, bah, koko. Et si on va éliminer certains bah, principes, pour remettre l'homme noir, na principe, naye, ne kimbang, azoseng. Mais jusqu'à présent, le roi va être magie ou à un petit niveau. Il y a aucune arrivée d'un gange. Il y a un hémisphère, il y a un hindouisme. Il y a une ville à Kinshasa. Il y a un examen, il y a un Ganesha. Il y a un monstre pour nous magasiner. Il y a un monstre qui est approprié dans Zambete. Il y a un clonage. Il y a un esprit qui est mobile à la moninga mobile. Il y a un esprit qui est lesbienne à la moninga lesbienne. Au moins déjà que. Tout à fait normal que le monde change avec bah oh et bazo détruit Nzambe. Nzambe za koloba na ngongo ya satelemeli biso biso ba indo toye ba kimbangu azana cerveau ya calcul ya monterité. Montere ko katana même machine ya mupepe etambolaka. Mayo ye ko kamba mokili comme na ngo fleuve Congo. Chute Livingstone ezana 450 km de Kinsuka jusqu'au delà. Amazon a 33 chutes. De Lualaba jusqu'à au delà 100 chutes. Congo a 100 millions de kilowatts. Il y a une énergie potentielle pour alimenter le monde entier. C'est là où toutes les machines du monde sont fabriquées. Les places sont dans le Botami. Il y a pays où il a gagné. Il y a un pays où il a gagné. Il y a un pays où il a gagné. Il y a un pays où il a gagné. Il y a un tableau.
Parce que le problème est qu'il y a une formule dans le tableau, qui est nous l'homme noir, celui-là, qui est donc Azana ni na kaboche. Est-ce qu'Azali Zoba? Or Kazali première mouto nzambakela, oh et Lili Neleti Mundele. Mundele et Lili Zaka Pembete. Ngande Mutala Tanga. Hein? Donc Toyo Kanabien. Bah, Mindele Sobola n'a pas na pote bébé balingala bali. Donc vérité ezakouya. Le roi tokomi na tango vérité, bo ki mate, tablonde. Bino matubagi na chik, chik moussous bezoya. Voilà, ya solo. Ya solo, chik moussous bezoya, ya solo. Biso to relaxa émission yo peso ko kebiten nzambe so ka sungi biso to ko tsaya ngo sous-titre bino ba mindele bolanda ke émission na biso ya solo toujours toujours ko féliciter bino to pesi bino nzambe te na musika ya solo bo continuer ko landa biso nengi bolanda ka biso toujours so ki bozali na mituna bo benga biso na ba téléphone pe na ba boîte na biso email bo komela biso to ko zanga ko répondre sengo mingi lelo na mi monique bilambo nga na lati ezali na tina te parce que ezali ya biso te ezali ya mindele kasi lelo na ko mona pe na bilamba na biso ezali so ki na mizali ati na ngo bolanga bo mona na lata ki yango mais po na zangi yango na zali na ngo te ko zanga pe koyeba ya mwana zangi yango kasi mikole ko ya te bi ke to lata pe na nengi ba koko na biso ba lata ki nga na zali ko continuer mission na ngai papa ya solo ozali nganga te mais ozali très intelligent ozali pe na mayele mingi ozali ko laksa na peuple te ya solo photo zongela ba koko na biso donc bilamba oyo ezali ko loba makambo ezali ko loba makambo papa mais na yebite so to lobito continuer mission na biso nengi ba ezali ko landa biso po na bino nengi bo vandi awa Fumu Kimbangu to papa Simo Kimbangu boyebeli endenge nini azali nani pona nini boko bino boko koloba pona bato bazali ko landa biso papa Simo Kimbangu azali nani parce que to tamboli ba place ebeli to ko sala ba recherche na biso mutu na tazali koloba na ndenge na ye papa bino pe na ndenge na bino to yoki abozoi mbanze mbati ya Simo Kimbangu to yoki abazali koloba makama papa Simo Kimbangu papa Kimbangu pona bino azali nani donc il fallait to ye banano Kimbangu azali no un mobikisi nyangai azali ko la koko na biso nga na robengi su papa te koko tanga lobaki ya lobi mwana na pesi ba tata na mino mayele ba pesi nga mokongo omoni mboko oyo mutu moko tazalaki na voiture mutu moko tazalaki na mwinda na ndaku na ye mutu moko tako beta tolo ke nga nazalaki ministre tuzalaki president wa nga inde mutu na banoko lobaki boko zo ba poste wana nyonso Mwinda okoma mundele mundele okoma mwinda. Ah, yango siko to ye na technology. Ba mindele ba okende boko tika la bino moko. Non ba mindele boko sala indépendant. Non bango ne bazana bana kata ko ye ba ke soki deja be mission bo ezole kana na monde entier. Ezande ezani Jean Maëlet. Bonya pe Maëlet ko lani. Ya mesa. Ya ne Jean Maëlet za tik tank ya mitumba ya ma armete. Je de Maëlet. Donc nzambe na psa Maëlet ko suki sa makambo ne bebe bisa ka poso moindo. Nde asala ke Kimbangu azalo ko ni ti mutu azali ko sopela biso ouverture parce que biloko yo ba bengi ke matière première ce que to lingi to ye ba secret faut to ye banano mutu ya pesa ka nzela ndenge ba pesa ka ke na ba chef du kutima oke na mboka avant zo nyama il faut y andi melao ce qui andi meliote atoye na makasi na yo na maele no utina na poto oko zo nyama te cela veut dire kutima na biso ezali na système ya libation système ya magico religieux système pe ya fétiche ba système nyon soana eyebani ba o baza ba nécrophage ba amérante ba amextase baza kana kati ya phénomène ya bonzambe oyo ezali ko bebisa Kimbangu soki to zusi ko makambo itali Kimbangu Kimbangu ezo tanga biso to yebi na kombo ya mvuluzi mvuluzi na kikongo parce que moi je suis de l'équateur tango yake ya lobaye ke mwana nga na kota pe boloka ya ekafela na kota pe boloko na loa Nakota pe boloko na Kindu, nakota pe boloko na Lusambo, nakota pe boloko na Kasapa. Baye ko kosa makambo ebele, me yebaka ke bamboka nyonso nga na leki, natika ki bilembo ete boko botama. Donc elingolo bakaye ke bilembo ta place mon côté. Cela veut dire que Mbangu a sali tour ya RDC au grand complet, ndenge fleuve Congo e bandi na Lualaba kino ti na Mbushir. Ndenge Kimbangu atamboli a fouillé tous les 26 grandes rivières on azolo balelo grâce na nga na yebi yango. Naye ko ba technologie yo grâce naye. Ça veut dire po naye, so ka bani ko alimenter yo sagesse wana, eza ko ya lokwa net zo tala émission na TV. Ya mwana nga na Monique, po na nga na sina bénéficier 16 millions 740000 technologie. On a pesi bani nga na nga lelo bazo landa ngai, plus de 23000 o bazo ko ya ko encadrer le monde d'aujourd'hui. Nyo so na Kimbangu. Ah wana kana Kimbangu. Naye ko bénéficier 444 directions. Naye ko bénéficier 444000 livres. Oye le nous avons élaboré na baninga chaque éloko na éloko ezo nga na place nango parce que ce qui toke na ferronnerie l'homme noir crée toke na spaterie toke na ya toke na boiselerie toke na sculpture
toke na makambo oyo etali parc national ndenge leke 1934 1936 1938 roi Léopold II, pardon, roi Albert Ier, ayaki na RDC na Goma, na Kivu, à l'époque, atali banyama na biso a baptisé parc Albert Ier. Est-ce que parc Kimbango soyo kango, mukolo banyama na baptisé a été, basele ata monimate, basele pe loko moko te, babimise pe campagne na été. Cela veut dire tout ce que nous parlons, c'est contre bao bazali na système magico religieux. Néanmoins, bazo ko bénéficier petite magie moyen ba égayer Congo ezate Congo zo nga ala na échec suite que batibatika la ko sambele spirit mundela zo zo matière première azo ki ne ko inventer yo alaxio ke sambela ka bikeko nae sambela ka ba bana kasi nae sambela ka batata mwasi nae sambela ka banoko nae yo siko noko nona na sambela kuna yo mona kasi nona na baibie banoko na bangoza banani papa ah banoko na bangolo ko la Jacob tata leki na bangolo ko la Abraham maman leki ko la Sarah. Ce qui te dit là, oh maman, nani maman Kulutu, oh qui maman Lek, Azalaki, maman Kulutu Azali, maman Kulutu comment naie, nani oh babengi, nani Ketura, Ketura Azalaki moi c'est Alibosé Abraham, Abraham a couffé en Afrique, Jacob a couffé en Afrique, Isaac a couffé en Afrique, Yezu, awa, Bangonyo so awa, les restes que tu as fait ta fondement à Israël, mais France muta a autorisé bah Jif. Papa, yo makamwana yebelongo wapi? Bon, ngana zana maele ya koyeba naissance ya monde. Cela veut dire Kimbangu azali na naissance ya koyeba monde. Kimbangu azana naissance ya calculatricité oye baza ko inventer ke 2006. Oh, avance la té. Kimbangu azana calendrier universel ya toute étendue de la terre. Yo kota ki classe te papa. Olanda ki ngote na école, université tout ça. Bon, ngai pe na soki bolingi ya boko tuna ba classe nyo so bana Kongo ba sala soki ba mona kombo na ngape na kati ba proclamer ka ke na zalaki. Menga na zaka kuna te. Ngai besoin na ngezali ke Kimbangu alobi ke boko za maele koleka mukili mobimba. Na kombo ya nani? Ya Nzambe. Nzambe bako? Ya bako. Ya mama ka munyo so sala bolo ba Nzambe bako ko na biso. Kabile so maele o tulingi to sala musalo e ke ndeli bo. Liboso. Si vous place pe maele sani. Eye. Et quoi qu'on a moupépé, bon, on l'a mis ça. Voilà donc, il y a une mission à la mission à solo. Quand on a maillé, et ça n'est pas aucune université. Quand on a maillé, et ça n'est pas qu'on a gagné l'examen d'état. Mais quand on a maillé, et ça n'est pas qu'on a gagné l'examen d'état. Mais quand on a maillé, et ça n'est pas qu'on a gagné l'examen d'état. Mais quand on a maillé, il y a solo. On a mis une mission à la mission à la mission à Zoba. On a mis à Zoba. On a mis à comprendre ce que. Mais quand on a ya solo papa ya solo na komo ya Nzambe emission ezali kitoko parce que ngana ezali ko sepenango ndenge pe baninga bazali na yebiki ya solo payo bozali ezali place mabete bozali ko yako yekola mayele na komo ya nani ya Nzambe ya solo tozali ko continuer emission na biso donc papa na yebite mayele oyo yekoli o répondre ngai tetile loyo ndenge na expliquer ki ndenge na tuna kio ete pona bino papa simo ki manga zali na no lobaka zali mvuluzi mais au développement qui a ngoté mvuluzi na ndenge nini bato bazali ko yeba bato bazali ko landa biso bato bayebi ke mvuluzi ezali Yesu Masia bato balobaka ah Yesu Masia mobikisi ezali mvuluzi mais yo lobile lo papa Simo Kimbangu mvuluzi okoloba ndenge na bato balobaka ke Yesu mtali mvuluzi Simo Kimbangu ezali prophète ezali mvuluzi te vraiment on akoloba très bien que tango mvuluzi Kimbangu ayekati na biso bilenge alobi yango bien que na pesi batata mayele ba pesi nga mu Kongo bato ba développer makambo ya Yesu ezali ba oyo bazalaki koloniser. Nga naza colonisé. Donc na yena un monde nouveau qui s'appelle Congo ya sika. Ils ont un énorme nango. Ils ont un caractère nango. Ils ont un modèle nango oyo Kimbangu atikaki. Ils ont un caractère oyo ezale lote. Caractère obo mona ezali caractère ya colonisation. C'est pour cela Mvuluzi ezali Yesu te. Yesu makambu naye ezali fondement. Sokozi Jean 16 na verset 10 okoloba ki. Donc pardon okomona ki kuna na kati balobi boye. Que nakei et pas à tata, pe bokomo na nga lisusu te. Je vais au Père et que vous ne me verrez plus. Donc Yesu, tout le monde a Yesu susu. Yesu atasu na lobi lelo na 5 882 5 002 006 4 milliards ou bien 100 bizaines. Ce qui combien? Oba kotanga Yesu akoyate. Ezali histoire moko pour nakope sa l'homme noir retard. Na observation ya science ya technologie nae ndeki mbango alobaki ke nga nazali mvuluzi nazali mobikisi na bino donc mbango mutakoya ndeki te kimbango akoya koma asa yaka déjà tango yaka na 1921 bakangaki est-ce que akoya su deuxième fois est-ce que yakufaka bato bakangaka bachaka na tono tala mutu mwindu ko ndima no temwa makambali wa wanate parce que ozalaka te papa ndimbelolo azalaka papa
oyo ba bengi ke lelo yo soko landi makambo na 1952 na le 29 7 mois na esika mama mikala autaka kuna na lowa na lowa okomona ke na lowa kimbango ayaka na nzoto ndenga na zaboye na le 29 7 1952 mangongele n'est pas encore né mais ala kaka bango ke boko mona bana moko bako ya na poso mususu pe na maele mususu ata wote bango yezu bako bakaka yango ne enyokola kibiso. Cela veut dire pour nangai makamba kimbango ezali histoire moko ya ko fondete parce que soko lobi ke baptême ngai na yebi ke kimbango tango babatize ki na ba mupete mais na ba protestant na river tumba na époque wana ezali ki na époque coloniale ezali ki volonté pe na kimbango te kimbango batu bazolo baka akobotama kimbango akufate pour le moment mutazo coordonner monde entier c'est kimbango yango mona lobi ke bomo na ba garde du corps ne bino bakoya ba mindele bakoya na ba armée belé okengela bino bakoye belé ce bon moni bango boye ba kenasa déjà et pas ibino bozali ndenge ba mindele ba yele lo ao baza ba garde du corps na biso ba yo kengela biso ba yo kengela biso donc bango mongo ba yebi ke toza déjà yo poza déjà le quoi la oza déjà yo po botami na likambo wana ngape na botami nango donc to kozala 16000 o bakoya na prophétie ya même parole même éducation même connaissance nde bako benga bango ba mvuluzi tango bako bima partout na ba mindele pe bakoya bako zapina mundele azote ya kimbango. Alors, il y a une idéologie à création invention. Pour la matière première, les alliés awa, nzungu ya monde les alliés awa. Bah, au bas, ya nandenge ya ko baptiser batu et kosa souté. Parce que, bah, énorme, on a des kimbango lobeye que il y a un monde nouveau qui s'appelle Congo ya Sika et Koya. Yango no monike, kimbango esengeli baye bake, soki bakonzi, baye bi kimbango te, aucun jour, bah, ko dirige mboka oyo. Soki bakonzi, baye bi ba site kimbango te. Ba meki koti ya elembo oyo yaki ko dominer ndenge bayaka na ekweko ya Maria na 1891 o babengi Notre Dame bayaka ne kekwa na balobini ni Maria simbi mwana ya mundele na loboko ya mwasi bongo mwana ya simbi drapeau indépendant ya Congo ezana couleur bleu en or ya étoile sikoyo Maria mwana mutu mwindo afuka mina se na 1891 makamna zoloba azoko fuka mapona ko yamba Maria kwa zangi mama. Baye ko pese priere ke prie Maria le sako otondi gracia mokonzi azali na yo andimi ondimi semi yambo basi banse bosiko mama ki mpavita tokotie wapi mama nzinga oya pese kombo ya Congo avant le batu badondwa ebutaki na mwasi siko mama nzinga mbe pese kombo ya Congo tokotie wapi kombo ya Congo bangala mtu bapesa te kombo ya Congo ezaba lubate kombo ya Congo batu bapesa bakatangete kombo ya Congo ezali kombo ya Congo pese mi na mwasi kombo ne nzinga. Bon, tant qu'on a pensé qu'on est au Congo, a pensé qu'on a énorme puissance na yango, oye ekosa la na génération, il y a bato bakobenga bona Congo na ke, ba Congois, to ba Congoise, to le ba Katina, mais c'est Voltaire na préfixe ke Congolais, ou bien babenga Togo, ou bien Togois, ou bien Togolais, je ne sais pas, ou bien Anglais, ou bien Angolais, ou bien Angolaise, je ne sais pas, parce que makambo ngo ba synonyme, et ça qu'on pense à désordre. Nde na maela kimbango isimo skoto zongisa, mémoire à l'homme noir. Na mémoire naé parce que le sambo naé ça ko pèse alimentation y a énergie y a ko pèse l'homme noir ayeba puissance divine ya sacrement ou babenke l'homme noir est sacré par un seul dieu qui s'appelle Nzambampung ou bien Nzakomba ou bien Mungu Baba azana ba no, ba kombo na ba dialecte nyonso bo soki to réunir ba dialecte to komona ke ba mususu na kati ya ba tribu na bango bazo travailler na kombo Nzambampung na système ya ba amérante système ya ba am extase siko sokito zuba system mwana kimbangu nakata zate e yangwa sikonga zomona ba mangombe ebele oza kokoma koma kimbangu liboso mais nakati ya caractère okomona ke bakokwe un examen oyo ekoya ko réunir mangomba nyoso. C'est pour cela esengeli ke na ngongo tozali ba mangomba nyoso ou bien église kimbangiste oya zali papa ya ba papa parce que depuis le 4 décembre 1959 na matadi mayo tango bandimaka kotia premier pierre ke kimbangu azali mobiki sabiso ba muindu ba belge ba lobaike azali envoyé ya nzambe. Voilà, merci ya solo to sepeli to zui mwa mingi to comprendre pe makambo ebele balandi emission na biso bozali kuna na Europe ya solo bino bolingaka mingi bato bazana connaissance tata azali liboso na ngai azali na connaissance spirituelle connaissance wana ayiko le na ba université te connaissance wana ayiko le na ba école te ya solo connaissance wana ndenge ya uti koloba awa azui ngopa ya mvuluzi kimbangu
azu yango pa ya mvuluzi kimbangu ya solo tozali ko continuer mission na biso kasi poto continuer mission na biso toko sengana na mwanzembo komsa biso pe na kati ya plateau to mela mwa mai bongo nde toko continuer mission na biso ngana linga kabino mingi ko landa biso batu ya kisasa ba ko comprendre le batu bazali na poto ba ko comprendre te balobi ke non tata ozali na liboso ozali ko loba makambo ya solo ozali ko loba vérité kasi eloko moko to remarquer ozali ko sala biso pasi asimbi nzete ya ekeko balobi ke ekeko ezali idolatrie na yebite papa nzete oyo simbi tant que je suis là, je passe. Je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. C'est vraiment, au moins, c'est un plaisir. Il faut dire que, dans la France, le président Jacques Chirac, félicitations, le grand Mokonzi. Je suis là, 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 je suis là. Parce que je suis là, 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 sculpture. Sculpture, il y a un art vernaculaire. Ils ont déclaré la misère au président France Afungoli. Ils ont 3000 exemplaires à l'art où ils ont misé. Tu as une information à RFI. Est-ce qu'il n'y a pas un gang? Est-ce qu'il n'y a pas un prier à Bikekoana? Ils ont quitté pas. Ah bon, il faut que l'art vernaculaire misé et mille pachants. Ils ont la puissance de Tomayelo, ils ont joué à Kayouta, ils ont joué. Oui, donc ils ont l'art vernaculaire. Pendant que l'homme noir a un Bikekoana, ils ont quitté. Parce que Oyo, ils ont l'art vernaculaire. Oh, ils allaient art vernaculaire, décor. Donc, na simile ko la, nzete, oh, yo ba koko na biso, ba ba negi ko sala, ba bilongi, ya ba mfumu. Loko la, oh, ils allaient mfumu ya 17e siècle, oh, yo. Oh, bo moni, oh, yo. Ba tche epe na mbongo. Tango wana, ba kuba, avant Isalema, il faut ye ba origine na Ilungambidi. Ilungambidi, na bananae, ba forma, ba chokwe, ba forma, ba lubakat, pe ba forma li susu, oh, ba bengi, pro o ba bengi moins teave o le loza grand chef ba formal sur na kati nae ki enfu o ya formal lelo bandundu ba ngutu ba utaka na Congo d'Antotila esika oyo nzinga oyo abandaki ya mwasi a utaki pe esika ba descendant ya ba premier roi ba nimi kangala oyo ba bandaki mokili oyo ba grand fumu o to yo kozole loyo ke ba fumu mususu ba ndimaki ba terme na 1507 ki no 1693 le ko la nenge tozo zwa yemoko nzinga nkuvu andimi jwa au premier toyo ko zwa koko ngobila ngampama aye ko ndima kombo ya Sebastiao toyo ko zwa ba kombo lokola koko ngeliono ampoaba aboya ki kombo ya bamindele tozi roi mankoko hilo aboya ki kombo ya bamindele bebele o bazala ki ngali manganchi azwa ki kombo inchi azwa ki kombo ya bamindele te azwa ki andre te azwa ki jakite donc tu as vu maintenant que Selembao azoki komboté ezana ba descendant obazaki sacré pour na ko réduire que l'homme noir a koki kozana punition ya l'homme blanté ya ngwana omoni ke nzete o ezako représenter système ya sculpture ancestrale ya l'homme noir que l'homme noir azwaka face tant wana photo ezalaki te baba ne kozwa bilonge ba mfumu selon reine nayo na état ya service babengo salaki soko zakana elembo ya mbunda bakotia mbunda soko zakana elembo ya aigle bakotia aigle soko zakana elembo ya kombe kombe parce que c'est indéke oyo nzambe apesa bakoko na biso lokola soso azana kati kombe kombe ibu aigle onga lati mazaka nae 3 mètres ya mapapu na yazaka na forêt équatoriale azana ndeko babengi pigeon oboto bengi colombe na kati bandeke mususu o nzambe sala apesa ka ba puissance que l'homme noir abaneko dimana kati nzoto nae kokota na makambo wana metango ba mindele baye ba se proclamer ke bakomba angelou bazu ba mapapu wana balati yango na moni ke soto landi exercice nyonso to remona ke pape azakana kan ezali representation ya église ya Saint Pierre o ya bandaki comme nde kwa Yesu soko zu na Marc 6 verset 3 mais Marie azalaki Marie aye koluka Yesu soko tali makambo Yesu zakina bandeko naye Jude Simeon bande kwa Yesu tanga ngona Bible na Marc 6 verset 3 ko mona ngo yango na lobi ke ozaki cité ozali art vernaculaire soki na lobi na tika yango okoloba nanga ke a bakoko no oyebaki maondeni tala dessin na bango ezalaki tala oyo nzoku tala oyo mama a memi e donc e loko cela veut dire azana suki oya kitoko ezali ko représenter culture authentique ya l'homme noir donc na ko jamais ko simba oyo ke ezana ba croate
Faut le représenter parce qu'on a bi. Nabiso. Na kombo ya nani? Ya Nzambe. Donc ça n'a pas. Voilà, ya solo, merci ya solo. Oleke ame makua. Na itomona kana batu msusa memi kwa kati nanda ku na Nzambe, mais ya memi qu'il tire ba site. Ça dit qu'on continue toujours l'émission na biso na papa mangongele. Ya solo, lika manzete nga na comprendre ngo ngo utikoloba. Nzeto ezali kisite, nzeto ezali bongangate, kasi ezali pona relaxa bokoko na biso vraiment. Ya solo. Félicitations, merci. Na tamboli pa ebele, na moni ba tebele mingi, bazali ko sa brancher na biloko ya mindele, bazali ko bosa na biloko na biso ya bokoko. Mais ngane ko kuta bino awa na biloko ya bokoko, ko banda teni, ba signe, ba symbole, ba biloko to bino bosimbi, ezali ya bokoko. Kasi papa na landio na makambolobi, likamoko lobaki ngai na yoki yangote. Na ndimeli pe yangote. Ba topi bazali ko landa biso, tango so ba ko croire na ngote. Ya ko loba ete Yesu Masia akoyali susute. Mais alors que ba mangomba ezali ebele ah bazali ko sambela bazali ko sambela bazela kankolo Yesu ba msusu kutu bazali ko bongama deja Yesu akoya Masia akoya ya kozala mobikisi ba twana tu ba tondie ebele bazali ko bakake Yesu Masia akoya Yesu Masia akoya Yesu akoya yo lelo lobike Yesu akoya te papa ngana za ngo sirte bon soki na lingina remettre yo question et réponse nongo tikoloba sachez très bien que Nzambe azali monko y a un seul Dieu pambate. Décision ferme d'un monde nouveau. Ce n'est pas l'Amérique qui m'a dit le moment Cambodge. Parce que Maël et Naé, ils ont une dimension armement. Pendant qu'on crée confusion, là, je suis fier. Mais la connaissance et la paix dans le monde à la paix, c'est Kimbang qui donne maintenant l'explication du monde, la vision d'un monde nouveau. Que tout le monde sache que Jésus, aucun jour, a copié la terre. Parce que, façon et matelaki, en mataki, na moto obino bolobi ke basoda mi se kufaki soki ayé bino bandimi mi se ko salani e ko kufa soki bolingi bo comprendre ngai bon na repas se bino calendrier des affaires to sala calendrier il y a 18 ans 11 jours ndenge éclipse linéaire et les 40 de le deux décalage pendant montrer bino que ce n'est pas le blanc mon tablette c'est ce sur ma net na mikolo ko après 18 ans 11 jours dernier ko c'est sur ma net c'était le 21 juin 2001 Oye, après cette propagation que lumière et qu'on frache biso jusqu'à ce que mise qu'on coupe il faut tout simplement manette n'a sa commerce. Ils ali farce n'engue pas aussi ok, Yesu akoya. Na boite, ba o ba kundi magi Yesu akoya, film beko toka ya nini? Parce que Yesu akoya te et nazo répétant ok, ba o ba kozela Yesu ba kukufa babo babola, ba o ba kolo ba kimbangwa sa ye, pe sa ya ki. Bangwana ndi bakobongisa mukila bakoko bakoko donc ba o bakozela Yesu souffrance na bango yangwana mvulusi kimbanga lo bayibwe bana bolona botia bibwele botia bambisi bango bazana eglise bakokoma babola bakozanga na musala bakwasaki Yesu akoyana diama bokosi wasaki Yesu akoyana monter bokosi yangwana ngana zana soma makamba Yesu te polemique ya Yesu ezali ya bisote Bantikriste bazali ba oye bazolo bakombo ya ye ya Yesu. Kimbangu ayaki ko lakisa biso Nzambe bako ya bako. Bango moko bato ya Yesu bakosona ndenge na ba na bango. Jusqu'à ordre du jour tango ekoya nde beglise ekozonga na ambassade pouvoir ya Yesu ekozonga na pays ya Italie place royauté na evandi o bazali na 265 personnes wazo diriger phénomène ya identification ya kombo ya Jésus au Congo oye yaki na fimbu yangu Yangubu, yangwana il faut tous donc na kimé na bolingo nyonso. Donc tous en a contre mundelete, mais problème à Yesu, ezali supo na bisote ya génération ya Kimbangu. Ezali problème ya Italie akene nango na Israël. Soki kuna ba undimela ka ko yakuna ndenga matela ikuna, bango mo ba ebidata ko ya. Mais pona biso Kimbangu lokola sa yaki, ba bomie ndenge nyonso kufakate. Azaka koloba. Bon, siko na nango akolongola sisi ye. Na yebi pe muta olongola moyite kaka nzambe nde muta salaki moyi na yebiti na mo na moyi bongola meso Mwene. Donc lumière ezali na fréquence ya Kimbangu 1.13 voilà merci ya solo ezali likambo ya pasi ba bazali ko landa biso ba frère en Christ ningi bazali ko landa biso ngai na tumbola kabinote kasi na lukaka vérité ngai pe nazali ko lukaka ka vérité ningi bino bazali ko landa soki bomoni ete makambo esali bino pasi bolimbisa biso kasi vérité fo ya parce que lokuta e umeli 19 siècle na kati ya batete ya batu mais maintenant tokomu na 21e siècle il faut vérité ya po ete ekimisa lokuta omundela yela kibiso ya solo ngana linga kabino mingi kasi ezali pasi tokoyoka bato bazali awa bato bazali kolanda bazali bakimbangiste te
mais toi ici kana bango mais toi yoka bazali pe na chanson ya Kimbangu foto yoka ete simo Kimbangu ya solo papa Kimbangu et alika ba Kimbangu c'était une bayembe la kaye toko yoka nzembo na bango pe toi yoka ya solo ke papa simo Kimbangu azali pona mukili mobimba soko ndimeli papa simo Kimbangu okobikisama soko yokili papa simo Kimbangu okozala avancer soki pe mboka na biso to ndimeli simo Kimbangu toko koma développer toyo kanano batoyo bazali koyembela biso bakoyemba pona papa simo Kimbangu toyo kanzembo na bango ya solo nzembo na bango ezali ya pasi kasi tozali obligé toyo kango tokolanda nzembo ba fufetele melio ba kareme yo salaka loku mwa satana ba veye yo kokinde kekela chakindufi mwana kongo kongo la makanisi na yo maso ya mabe yo bomane yo kwata omokolo wana ndeko yo kozala wapi tata la tala ya nzamba ba koko na yo yo mabuku yezo tanga kaboka kwa bayuda Koba koko kimbangu yo boi yango Moumbwa bibla bapaya yo komi mobola Namboka na yo kongo mboke tonda na bomengo Pasere Kongo la makanisi na yo Maso ya mabe yo bombane yo vwaka Omokolo wana ndeko yo kozala wapi Na tala tala ya nzamba bakoko na yo Zali kondi mate, kondi ma okenda ka kokota bekise Oka boli kitoki na kata kongo Ona losamba bapa ya biye mana soloka Soda kongo Kongo la makanisi na yo Maso ya mabe yo bomane yo waka Omokolo wana ndeko yo kozala wapi Zata la tala ya nzamba bakoko na yo Keke kwa bayuta Zela kanda kimangu Moko leko kwela yo Bunda bakoko binela Kandamba bikeko Yo mwana kongo sosola Yo zali nani Pastere Kongo la makanisi na yo Maso ya mabeo Bombande yo bwaka Homo kolo wana ndeko yo Kozala wapi Natala tala ya nzamba Bakoko na yo Tumbaka boko kwa banani Poni nyobombi kindo kina kombwa zame Nilimo yoko lobela ke uti wapi Pondo kipe ya kole saka vile na molimu Tata longe Kongo la makanisi na yo Maso ya mabeo bomande yo kwaka Kongo kolo wana ndeko yo kozala wapi Tata la tala ya nzamba bakoko na yo Yokoma meme kosa yuda kolia Sigarete yo linga kama lasya satana Mabere yokomela kama suba bisimbi Mama kongo Kongo la makanisi na yo Maso ya mabeo bombane yo vwaka Kongo kolo wana ndeko yo kozala wapi Na tala tala ya nzamba bakoko na yo Nzambete yeba na suka kosa yuda tele melio makonza yoko pesa kakimbwa mapastere losambo na yekendeke na ngona ganesha mwana kongo kongo la makanisi na yo maso ya mabeo bomane yo kwaka kongo kolo wana ndeko yo kozala wapi tatala tala ya nzamba bakoko na yo Voilà, ya solo merci na nzembo bopesi biso. Ya solo ezali nzembo ya pasi, ezali nzembo ya pasi ya solo, kasi ezali nzembo ya vérité. Maloba we lobi yo pasteur, bongola motema na yo. Yo pe ozali kokende kuna, bongola motema na yo, parce que mayemanso ezali kosala makuna, ezali yangote, ezali yangote. Ya solo papa, l'air na télévision ezalaka mukuse. Tokomi presque na suke émission na biso. Soki na makamoto sololi Na bosa na kilika mmoko pona kotuna yo tope yo po bosa na kilika mpona koloba na bayo bazali kolanda biso oyo kote ya l'homme noir oyo kote ya peuple africain oyo kote ya mokili mobimba pona likambo etali
fumu kimbangu pona likamotali papa kimbangu na ibite likamunini asuko ko koloba ewe ko terre mokilimo bimba donc likamunanga ezali ke batiba yebake kimbangu azali 4 points cardinaux azana dernier maelo nzamba sala forme à diamant peut-être nena kama batiba yemba libanga atalo tamsi bayembela kae ponga yo munalati babiloko wane belawa ba mabanga o ya pesa biso ba Jasper Kimberlic ba Saphir ba Emerald na français bazo benga ngona poto ezalaka te koto nde ezalaka do yo mwana poto koto nde so lingwe ba vrai nzambe yaka nde visite na nature o mwana place ba boko lwa ba nyama ya nzambe o mwana biloko nzamba sala lokola lelo tozo lo babwe biso to liaka Thompson te to liaka ba soso ba chassete donc idéologie ya ba clonage wana biso ba kimbangu ba boya yango biso to damara mbisi ya fleuve Congo ndenge lelo na kopesa bino yango donc lelo tozo vivre ke nzamba za moko bolingo wana o ba mbuta bazana ngo mangomba nyoso ba komba kimbangu basangana babima eloko moko bayeba connaissance ya vie ya mutu wana babenga kimbangu na caractère na ye caractère na ye na ne bimite caractère nzamba ko kona ne bimite tango ko bima ndenga lobaki mokile kozonga ne sengo nena souhaiter bonne chance na yo moko ke nzambe oya pesa ki ndingisa ubota mapena makamboyo a continuer ko pesa yo bo mutu bwa biso o lembate parce que poto moko biso tokoya tokoyande koteya mutu mwindu azonga na mabele na ye na oya mona aya kosala ba machine nango awa a oyo oya mona so ikalikile ko kite te ko aide parce que biso za na bonzambe nzambe azaka atanga kate nzambe na classe nzambe azane kana maela biloko ne yondo kotanga biloko na ye yangwana monike kwa kimbangu azana biloko wana pona ye chic peut-être parce que french na ye za different na oya koyokola soka bandiko lo ba français wa okasanye ti yende français dazana français moko propre dazana mayele ko lo ka monde entier yangwana tikele biso tonalité a french na ye yango to bosaka french sans que toke ne mikili do soki to kitimi ki to bosse french na yo mo mokolo french na mikili okasaki kimbangu ngwa asu ko original a français donc ala tout pays ya to sepela ke ha mutu ana ala ka biso na plaisir a sika ke un monde nouveau qui s'appelle Congo ya sika la paix dans le monde à la paix yo ka sin na ye sin na guerre te na kat na ine to ko découvrir variété ya ko créer ko inventer le bien de la nature obne bolo ba ke mutu mwina zanga mayele non mutu mwina na tan na ye tan siko ko ko ya biso siko bo benga biso to ya na tableau na ba créer to la semaine siko oyo to ko sala parce que mayele na ye zande mayele ko créer et na mayele te ko va na chiki to ozo vanda boyete ki ma nzambe za la ke ba o ba yebi kimbangu to sangana ba o pe ba yebi makambwana aboya camerounete aboya français te aboya mundele te azana ye tout étendue de la terre oyo ka ondimela nzambe ye wana akomona kimbangu ko mobikisi pe oyo akopesa mayele pe bwanya nikola ni ya mesa do atike la biso nzete te atike la biso baptême te atike la biso kaka bwanya pe maye mayele na ebite soko okata nde mutu nanga ndoko botola mayele wana na ebite bade soko okati mutu osali crime o mweto kenega na tableau o mona bwanya sa elo kote mutakanga maboko bo aotangelo le passé o eleka o esalema o ekoya o ekoyaka oye le kaka oye zalaka tala mutande ngwana papa est-ce que ngana ke nko boya ke asalinga zoba au contraire grâce na inde lelo bakomobenga mangongele lelo moni ba jeune bakoma ko linganga plus de 23 000 ngana vanaka na bango donc nazo ko encadrer ba te belé pona nini bazwa kaka maele bana université bazaliawa ba yaka pe ko tunanga bazwa ka pe ba formule après en plus cela tu as une pharmacopée koye ko la toutes ba plantes médicinales tropicales ba maladi nyonso esala ka mutu biso to bikisa kango a partir ba plante ya ba koko na biso siko formule wana na poto ezate siko yo to kosala nini singesiko batu ba yeba kimbangu azali na bomoko pona mutu nyonso aboya ka mutu te conseil nanga ya suka ke félicitations na vraiment ratel ki félicitations na ba konzi nyonso ba kambaka émission ratel ki papa mayoma na pesi mbote puisque un bonjour a benga pe biso to a ba téléphone naka pe a pesa biso pe ba conseil ke vraiment bozana maele wana parce que kimbangu il est partout. Félicitations na bat nyonso, ciao botika malamu nde to mwana sina komba nani ya nzambe na pesi bino vraiment bénédiction ya nzambe ba koko apa mbola biso nyonso. Voilà, merci à Solo. Wana za lakili lo baya suka to komi presque na émission na biso. No lobi ke ndenge na lobi mokolo mosusu soki bino bat botalene émission bo sepel nango bo komela biso. Bo benga biso na ba téléphone kaka ndenge bo sala ka buko mana boîte email to kozongela susu papa manumba papa mangongele ya solo émission na biso comme presque na suka to komi pena na suka baninga obolandie émission na ebike ma mingi obino bolandia wa esali bino pasi
mais mingi peu bolandi